Général, recommandation ya Nzambe ezanini pour le gouvernement na union sacro ezobima. Ça Nzamba lobiete avant gouvernement ebima topesa mokonzi ya mboka. Mais yo tingami kaka président Fachi Beton topé président Félix. Ozana intérêt oloko ni yo na makaka yende fo kaka yoka. Zuwa mbongo otan benga olangi pesa ye chana enveloppe. Zuwa benga mukuna aseka pesa ye chana enveloppe. Est-ce que ça la message oyo oko dévancer gouvernement oyo topé gouvernement oyo ko bima eza oyo nkolo ayebisaki yo bango na retraite awa eza na mikolo to bimi to sokoli te to liete to melite donc ko bima na biso eza kaka to lukanzela nini to ko komisa message pa ya mokonzi bongo po yo yo kankolo pe omona makambo yo monaka osala kanizala eza mission ngana za nani eza kaka atindinga yo lobaka yo salaka tumsusu soka moni mama lilia koba aye lisusu Jésus qui est à moi il est le plus fort kolobaki akangi na yepe na zongi nanga poti nango ya mukili na ebite mission nanga eza ya komona makambo kaka ya RDC te eza lokola Branham soki okei na mboka na bango na Chicago talaka ma église nae olata yo charge na motema te na mutute ke yo bombaki message pe likambo te ko salema siko faute ko zala nani faute ko zala ya bato bakangaka porte po bamona bakonzi te na lina yebiso secret na Nzambe moko mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na Nzambe oyo babenga na makomi mbote mingi balandi nyonso bisika bozali na mokili mobimba. Je sais que bozana Kinshasa, Brazzaville, RDC mobimba na ba province bozana da biso pe à travers le monde. Tozane sengo ya kozongela bino pona masolo oyo etali biso etali ekolo etali ndenge mokili eza ko tambola ngana zali Jacques Kalonji ya Canal Kin Télévision nazane sengo ya kozana bino nazanga moko te nazana mama princesse la princesse de l'Éternel Tiffany oyo azokamba chaîne de télévision Les Nazaréens TV azana biso elongo mama Tiffany mbote ndeko Kalonji boni malamu na ngolo Nzambe nalikete na yo poza malamu Nzamba zosunga ozana sengo ya kosala likopa lelo pona kokutana lisusu na mosali ya Nzambe yende tokoyamba lelo allez, Katela, Yambalo ya taba pastel bakokata. Allez, Katela, Yambalo ya taba ministre bakokata. Eli. Okay, toka hold on. Nazokatela Nzambe lo sako na sesiko. Nazokatela lo sako siko kuna. Nalingi nakatela Nzambe lo sako. Lo sako awa. Ani
va. Allez, casse-la. Allez, s'il vous plaît, Olingi Lipal, Olingi Kopot, Olingi Mosala, Bona Nini. Maman Liliane Esther Tayo. Je crois que ça m'a représenté parce que ceux qui battent moni longinaye n'habitando ike batu na toujours nzamba lobini. Alors finalement to yoka oyo nzamba lobi justement pour permettre opinion nationale et internationale ba yeba oyezali bilobeli nzambe na munoko ya servante naye maman Liliane Mbote nde Kalonjak. Boni Yesu Kristo azosunga. Ozo yoka nzambe kaka tisiko yo ba prophétie zakata. Musala nzambe azongiselanga na bomo yango wana do mukolo kokata otikala koyeba ke etikali quelques minutes po azwa ngai. Est-ce que zakapena nzambe ya solo to zakapena mwa loko moko boye osimbaka c'est pas moi nzungu singa na ebité to za na église wa peut-être que na simarido wana makamuso za na simarido to ebité parce que to ebi belé sur ba prophète na mboka na biso. Jacques Kalonji na tondi obotonde biloko nyonso zoloba na wana kombo nango biloko. Ce sont des choses. Menzamba zakaka moko. Le créateur de la terre et du ciel, le tout puissant, oyazongi sangana bomoy. Mutoko pesa nenga eloko. Mutoko pesa nzungu. Me kombo nango eza eloko ekoloba te ekosala eloko te eza na nguya moko te ekozana se ya matambe nanga parce que le tout puissant est à moi. Jésus qui est à moi, il est le plus fort. Na fasi ya babiloko wana. Nazarane loko te kaka ye wana o mabolongo nyonso ekumba melaka. Elolemu nyonso etatolaka ke Yesu Kristo aza mokonzi. Voilà, en dehors il y a ba prophétie peut-être au Lobelengo, mais nous annonçons aussi que les deux alliés lancement officiel, il y a Kanguka TV, RDC. Donc en dehors il y a la prophétesse, Oza désormais patronne, il y a un média Oyo Ezobanda Sika Kanguka TV. Kombo na elobini. Kanguka TV nde Kalonji esengeli koloba ke bo kangola manga nazui mission epai na nzambe ya ko délivrer mboka, ko délivrer batu, ko délivrer bas nyonso bakangama na basinga wana oyo azaka na valeur te nzamba zo lokumbo pesi yango moi de la femme batu nyonso yo bakangama wana nzamba pesanga mission ya ko kangola bango. Parcours nanga ya mokili yango wana c'est soko tangili boso etonga okomona bakomi l'église prophétique repentance et délivrance. Donc musala nzamba pesinga yango wana nde nzamba ekotunanga oui ozo sepela na kanguka c'est bon mais kanguka dans ta langue maternelle esengeli koloba nini na lobi kanguka na langue maternelle nanga esengeli koloba soit délivré. Bozoye bo kangola ye botika yakende. C'est ce que Jésus a dit tango Lazare abimi na nkunda. Abi bozoye bo kangola ye botika yakende. Mutu nyonso ya kangami na minyololo ya satana. O maladi o boy balance ko basala ki boy. O boy mauvais sort. La parole de Dieu nous dit le châtiment ne fera rien contre Israël ni contre Jacob. Donc tokobenga ye quel que soit l'endroit kozala mboka o esika o nini tobeleli kombo moko ya Yesu Masia à travers le tout puissant le Père le créateur tobeleli kombo wana topesiye akangwami. Voilà, plein succès d'ailleurs na chaîne de télévision Kanguka TV oyo banda programme nango. Je rappelle tokoloba na yo makambo etali gouvernement à la République démocratique du Congo, bakangi pema bazozela parce que d'ici là, il faut que babanani obako travailler na premier ministre Samalukonde tokozongela pe mukeli kambo ya vaccin contre Covid oyo banda le 15 il y a Sanza Oyo, c'est le ministère de la Santé et nous annonçons d'ailleurs que tu reçois intervention. Il y a évangéliste Jacques Martin Yoka, à Rosapé Nabisson, na échange Oyo Toza, na Yolongo. Alors,
maman princesse. Ya solo ndeko Kalonji tango nazana mama na yokaka penza posa kutuna mituna penza oyo pamba te lorsque totiaka ye na bitando na biso bato bakotuna bakeso komona mutu mususu soka amoni mama Lilian akoloba aye lisusu na tongo kutu mutu moko koyebisa ngai te yango ya mona aka nzambe ya yoka aka nzambe mama Lilian ayebi te tokokoma na sujet na biso ya mokolo ya lelo me nangi natuna yo source ya yokeli na onkolo tolingi toyeba lelo eske ezalaka oyo nzambe atalisaka yo to ezalaka oyo nzambe alobelaka yo na litoi bongo mpo oyo yoka nkolo mpe omona makambo oyo omonaka osalaka ni ezalaka priya to boyo na nzambe bofandaka boye mpo epai na yo ekomi neti nzambe aza na eka bavare alobaka ere nyonso to epai na yo nayebi te to akolala na ndako no tomona nkolo ndenge akolobela yo to ndenge nini source na yo bisika ozwaka makambo wana ezalaka efandelamaka ndenge nini. Ndeko mwana na ngai la princesse de l'Éternel que j'aime beaucoup, que l'Éternel te bénisse. Merci. Source ya provenance ya ainsi dit l'Éternel. Jésus-Christ a loba qui a lobiete, il y a tel esprit qui sort par des jeûnes et par des prières. Mama na yo oyo nzamba pesanga lokola likabu ya liboso eza kondima. Kati na créateur. Ya mibaleza mabolongo toko belela. Sujet nyonso ye apesaka ngai mboka nyonso tala mikolo ya Amerique kendo tala effectif ya bato bazokufa bazabo eza mission nga na za nani eza kaka atindinga yo lobaka yo salaka baibako ya bondela pona bango nga na kosala kaka parce que naza kaka esaleli mukolo akolobake akangi na ye pe nazongi nanga po tina ngo ya mukili na yebite kaka ye moko mtu ayebiti na nango oyo atindelinga kolobake kaka mabondeli oyo kaka soto non chaque chose a son temps mais mutu na mutu azana mission nzamba pesa ye ezana ba verset biblique oyo to aplikaka pona tina délivrance ya batu soko komi en face ya ba pasteur msusu bazotuna yo verset oyo yo zo pesa ezalaka na Bible tote. Oui, mutu nyonso azana mission na yenga mission na ngai za ya kokangola mission na ngai za ya komona makambo kaka ya RDC te boka nanga tango ngana lingina vanda na libanda mboka nzamba lobaki na zonga na kanisi frère Kalonji Jacques yebi makambo na bambuleleka ete na lina kende na ngai na kima mboka oyo na keyipe na komi kuna bizonga mboka no ekangwa mite yozo kende ko bondela bamboka bato ekangwa ma ya yo moko okozala ndeke oyo azangi nzeta kokita alo na zongi na mboka nanga soki nalingi kokende na keime na zongi na mboka nanga pona ete mboka nanga yekangwama maintenant mboka nanga ezokende okangwama mutuna utuni ezali ake nazwa kabiyano yango kaka koyoka nzambe kaka ni nzambe soki aponi mutu nalingi na yebiso secret na nzambe moko soki aponi mutu apesi ye mission akopesa ye misu nzoto mobimba manzaka ya mutu wana eza misu baarticulation na ye eza misu suki na ye eza misu bapopiere oyo eza misu na masasamba na eza misu nzoto na ye mobimba eza na misu mutu azobela na hôpital songolo c'est pour cela oyokaki Yesu alobi malheur au conducteur qui ne voit pas, malheur au conducteur qui n'entend pas le son de la trompette. Mutu na hôpital songolo to azana ndako to aza place songolo aza mutu asambela kanza monzamba lingami kumisa okoyoka place songolo onde kokoka même pas komela mai poko yoka pasi koleka yo obi menazala ki bien comment je peux devenir malade boy tango se concentrer ayebisi yo oui nandili omoni nandili na entrée wana toke na la kisayo amwange na nzamba memi yo vandiao agumbi omoni nandili kokota boy omoni place areza kosuka place babise zo suka wana kota wana na avenue wana ya une dame là-bas cancer ezotungisa ye yo bondela kaka awa yazana mbongo okende hôpital te yo bondela awa ngana kupambola yo bondela no kipo alingi akufa bondela no okozala na kimia te poko souffrir soki eza ya utérus mais oko sentir que utérus elingi bima mais soki eza ya libele oko sentir que balingi bakata so no oko sentir nzoto na yo olobi ke ata na lingaki na boya ngai nazwa kimia esengeli na bondela voilà tango ko bondela tango yango ezobima ya yo pe ezobima esima nango ayebisi yo bon siko pona yo bondela boy chasser ba esprit wana boy chasser boy sala osali obondeli ozwi kimia c'est ça, c'est lui qui a reçu la mission venant de l'Éternel.
Maintenant, Dindeko, quand on a avancé la question, on continue l'émission. Maman, nina tu na yo mikoleleki to ça qui émission kolbete union sacrée idée nango et utakiao. Bisi ko senga na to filmer. Nde makanisi ya ki te ko ibsa mwana mboka président Félix Tshisekedi peuple ne babenga kaye Fachi Beton et te asangisa ba congolais nde to bengango union sacrée. Bon to kotala te union sacrée to kene na suka na yango pamba gouvernement dans quelques jours awa ba ko la gouvernement il y a union sacrée. Pour yo, est-ce que ça a un message au dévancer gouvernement oyo topé gouvernement oyo ko bima eza oyo nkolo ayebisaki yo atako oyebi yango nante je ne sais pas si vous connaissez néanmoins gouvernement oyo ko bima est-ce que ekozala gouvernement oyo ezali ainsi dit le Seigneur pamba te union sacrée pour na yo ezalaki ainsi dit le Seigneur malobo mboka yo nzamba pambolo makasi pona tena mutuna yango tozali liboso na nzambe kobondela pona tina na kotuna makambo ye nzamba pesi biso kategori ya batu oyo bakosala na mokonzi nzamba pesi biso batu mususu oyo bazali kokota baza na volonté ya mboka ebonga te baza na volonté ya mboka ebeba alors tozali kobunda soki otuni bato naza na bango na retraite awa eza na mikolo to bimi to sokoli te to liete to melite donc kobima na biso eza kaka to lukanzela nini tokoko komisa message pa ya mokonzi tanzamba lobibo tanzamba lobibo mais siko bino bozo kangela biso bikuke to koma kuna ndeni message nzamba lobi ete avant gouvernement ebima to pesa mokonzi ya mboka to yebisa yeke tala na ministère tel nzamba lobi boy na olia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba na minito na kata bena katikata saka fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour Boni et l'autre côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler des micros donc dès que ça on a galère na niveau 0 tout ça là boy ngai naza na mbongo vraiment mingi te mais nazoche la bino moi mutio naza nango na agence moko boy Nazareta qui dit sérieux. Oh maman comment des bongo donc yo pesa au futi mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo na bengi ya Scotty agence moi ifungami comme na Nazareta na kufie agence lisusu nakesa su mulongo kuna pour nous là susu kuna eza mambo mulongo te ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli tika boyeko yeso mona makamba bongo na monte bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango bandi mama leki nanga yebisi ngai mais na ndimite na lingi na mona kimona mbeso polikamba boye na monde na ne salamate mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali ya distribution ya ba produits alimentaires na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte bandeko bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo, à aux yeux de l'Ogolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tuzawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non, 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 non. Nazareta nous allons la commettre ici. Julia, nous allons la ça qui a foufou. Eh, il y a modé, il y a un foufou. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça qui dit sérieux.
na ministère tel nzamba alobi boy na ministère tel nzamba alobi boy bino bolinko fongola biso ekokete sika biso to sa aboni Mama Esther Zelana kati yote elingi koloba nzamba tindi bino bosani mise en place c'est-à-dire liste ba ministrable to ba ministre ekouta nde pa na yo ekouta epai na ngai te me nzamba alakisi balinconvénient moko ekoya kosalema so bokonzi ese bandi so topesi mokonzi na mboka éclaircissement wana kouta epai na nzambe ye nde moto aponi bato na ye ye nde akoyeba me nzambe akoyebisa ye ke nzambe ayebisi ke na ministère tel namoni ekoya kozala boye na ministère ngai nayebi bato nini ya kotia te nani namoni bango te nani na liste te nayebi bango te mais ntango nzambe azoloba na ministère tel tala nzambe alobi boye so otie boye ekozala boye boye tala profit nango ekozala boye tala profit ya mboka ekozala boye chute na yo ekozala boye ta ministère tel nzambe alobi boye nzambe alobi boye ozomona totikeli mokonzi ya mboka lokola na utaki komona mokonzi moko ndeko moko musakoli ya église de réveil il y a 2 jours passés ke nzambe atinda nga mpona koyebisa te bongo te nakanisi nasalaka émission moko na yo oyo ebendi bandeko Tiffany bongo te eza boye nzambe alobi boye nzambe alobi boye nzambe ya aza mutu tango akotikala na ainsi dit l'Éternel ayebi nini oyo akozwa ayebi nini akotika mais de manière générale recommandation ya nzambe eza nini mpona gouvernement na ya union sacrée ezobimaka kala mingi te union sacrée esengelaki ezala gouvernement esengeli ebima mais yambo ete ebima yango wana poto ya kosimba lisusu maboko na kati ya salta mafuta te toluka elamba nini ya kopangwisa nango po moto soki deja sa simbi salte bapia ke elamba pembe te yango wana esengelaki tomona mokonzi ya mboka message yango eza destiné na ndeko Kalonji te na mwana na ngai princesse te eza destiné na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo président de la République ne yango tozo senga to luka ndenge nyonso na bimaki lobi na 7h45 ti na kena eko zonga na zongi na eko zonga awa na 19h na kuti culte sil mama vraiment zokoba na makanisi moyo mais ndeko Kalonji soki total malamo bandaka mamoso luka kaka message wana okuta na président eza message ya gouvernement oyo za kobima mais gouvernement kotala malamu bato moto asala kango moto atiaka gouvernement na eza premier ministre mais pour na nini te soki na président eza passe mais pour na nini te kokende mwana mboka premier ministre oyo asi abimi po ete oyebisa message okola lobi ete awa keba na moto keba awa kotia awa te mais yo tingami kaka président Fachi Beton to pe président Félix oza na intérêt oloko ni yo na makaka yende fo kaka yoka na bakisa kuto c'est comme si pe basala nzambe boyoka na kapete premier ministre batauti koyamba basala nzambe ba chef oui to moni ba papa Dodo Kambal ba prophète Dodo Kambal na bobimi na bango nde cardinal Ambongo alobi tolingi un gouvernement sans voleur un gouvernement miyibi bazate na kati siko eloko ni nezangaki o souffle ata bango to bango ba yebi yo malamu komela pe bango mikanda ba kotisa yo na biso maki bango et pas premier ministre ba yamba bino ensemble mais c'est parce que le message est comment mabe yali te nzamba zwa lokumu likambo yali nazotuna tango msusu eske eza bobangi parce que nga za mwasi je ne sais pas eza bobangi po na yoki baza koloba na ba conseiller ya mokonzi mboka babi yeso bopusi ye pembeni ye abimisaka makambo ya bato akenda mona tizelo na sambeto eske ezanga mutu na mona kama makambo eske ezali mutu lokola musuni mutu amona kango na yebite makambo bango bazo banga ke na bimisaka kende bima na miso bato o bango bazo bomba eza nini peut-être c'est parce que je suis une femme seule na yebite nde yango wana na yebite pona tina nini bakoki kozwa te okota parce que na lingina na lobelo ko moko je sais que représenter l'église de réveil du Congo azalaki na kati ya délégation wana ayebi pe yo na lingina loba bo comment est-ce que zuyo te boken na utiko na yebisaka yo ke balobi akamba mais le Seigneur a mis des points a tie virgule te a tiaki ba point ngo yango na utiko solola na ye il y a 2 jours passés na tuko solane ke tala nzamba lobi boy wana nazoloba na prophète Dodo Kamba na uteko solana ye
Nous sommes allés le couple missionnaire ngana mbal nanga to gane parce que nazai na message na bengaki azai aux États-Unis na bengaki quand il est rentré na bengaki et finalement gloire au Seigneur azwaki après senga rendez-vous msala nzambe yaka na kendeki avec patience je fais 2 heures du temps vaba ya manga to vandaki to zelaki et voilà gloire à Dieu na solo laki na ye point sur zi na oyo nzambe alobi pona tina na ye na pona tina na et loko oyo azali kokende zwa loko l'église de réveil o nzamba lobaki akamba azana ba point o nzamba yebisi ye pona kokamba yango esengeli boyi soko sali boyete ekosimba te na yebite est-ce que koyebisa mutu o nzamba lobi ezali sumu est-ce que komema message na mboka koyebisa ezali sumu nazo yebate bino na bino basali nzambe est-ce que vous en a problème ya kondimana te parce que ero to pesa faute na ba politicien te tangu ba uti ko yamba premier ministre uti yamba kala mingi te na uti lo bayango mais eloko ni nezanga ki ba koti sona kati to ba zwa makanisi na yo je me pose encore la question makambo ba lobaki na premier ministre est-ce que ça vraiment expression ya volonté ya ba pasteur to basali nzambe ya mboka na biso nzamba pambola yo Jacques Kalonji bakonzi ya ba confession religieuse tango bakende ke pa ya premier ministre o pa ya mukonzi ya mboka alinga ya mbabango est-ce que bayebisaka baninga biso to tuna est-ce que bayebisaka batu mususu toko sutuka tomoni on na télévision na lingina zongela koloba boy omoni tango dédicace ya mboka ezo salema na mukonzi ya mboka message nyonso ebimaka na mwa église oyo eza lokola Branham soki okei na mboka na bango na Chicago talaka mwa église nae muke awa donc mokili mobimba eza Branham mais église na eza ki muke mais nzambe kati na ye akomisie munene na pesi message ya ko dédier mboka na mukonza mboka andimi abengi yo musali na nzambe tala tozaki no na poto tala nazo linga to dédier mboka message ebimi boy do sala ndenge nini yo mukonzi nani pasteur oyo bapesi message po carnet ezali kuna de charge oyebi nini bakosala olobino tokoki kokenda ta na 100 personnes habité il y a une prophétesse zuwaye ye azalaka na mboka zuwaye bongo yo kamakanisa zanango tango yo zwinga na yebisi yo tozokende dédier mboka yo lobi mama tokenda ta na 100 personnes parce que makambo ngonga nazo banga bato na yebisi mboka munene lokola Congo papa Kalonji tokende na 100 personnes na stade na président de la république bakozwa biso ndenge nini ebongo yo lingi to sala nini awa na gouvernement basenginga personnalité juridique arrêté ministériel na sala nini mais on a un message prophétique on a pesi yo sur le papier là ezali na personnalité juridique pesa gouverneur tango pesi ba pesi stade OK gloire à Dieu nazo yebisa soki olingi ete tozokende Congo mobimba ekoya parce que ezozela ke mukonza de diemboka tokosala boy budget ya mboka oyebimi budget ya kosala msala wana zuwa mbongo otan benga olangi pesa ye tiana enveloppe zuwa benga mukuna aseka pesa ye tiana enveloppe benga kimbango ti enveloppe wana mbongo ya carte pourvu que ba libérer batu batonda na stade wana secret na déjà prophète Denis ozo kango voilà ozomona mutu oyo apesi ide mutu oyo azopesa yo makanisi tango siko osali nyonso ti etikali oyo etikala Liliane Esther akoya kokota na plan na biso pona tina na oyo etikali azwa te obombi et c'est fini tu es parti ekomi tokomi koluka yo tina ba cameraman oyo ozomona biloko na bango ekufa likolo ya banyongo oyo tolala na stade alors tango ozokende pona oyebisa ndeko omoni ba cameraman oyo toza na nyongo ya autant d'argent non ton frère n'a pas donné l'argent non ngai ba yebisi ngai ke mbongo voilà ngai ba yebisi ngai ke mbongo ebimaki to futa bato ngani oyo na tamboli makolo tamulayi non c'était pourquoi to luka mbongo ya kofuta ata ba cameraman na bato tozwaka maman Liliane de princesse azana mutuna na lingi na rappeler le comment avant tuna ngana zo rappeler au que kala mingi te gouvernement sopi oui yo boka ngeli biso motema oboyi ko yebisa balandi bazona na biso message ba pesi soki ndenge tozoloba na yo awa to bimi libanda ba yeso ebimi nango déjà est-ce que ko lata yo charge na motema te na mutute que yo bomba ki message pe likambo te ko salema siko faute ko zala nani
faute kozala ya bato bakangaka porte po bamona bakonzi te. Ozoyebisanga likambo ya premier ministre basali na nzambe bakendeki basali na nzambe na temps ya Moïse Kabila de fin président Laurent Désiré Kabila tango na bimisi message nzamba pesi alobi ke na pesi 2 mois a se préparer à Kimamboka tala likambo ba préparer tala ba préparer boyi pona tina kwa cheveye a Kimamboka tango ba bengi ngana ke ko pesa message pa ya Moïse Laurent Désiré Kabila tango ba bengi basali na nzambe na sitaka ngo mikonyoso prophète Kawata azala conseiller na spirituel et principal non azala ki kuna ba bengi e balobi yo kama mama wana yo ka jeune dame la ayo kingana lobi na bi abizwa message no pakola mafuta bongo ye la biswango aussi longtemps que pakola mafuta te zolo bango net zamba lobi ke apesi président 2 mois ceux qui a longoté il sera assassiné comme un chien. Est-ce qu'on peut dire ça au président de la République? Est-ce que ngamu tunaloba ki yango busi fala ye témoin akufite ngana la kisaka bililingi ya photo so mtu akufi ceux qui mutazana bomo je parle comme ça abenga lobake ezalaki boite ya solo tango koloba makamno so étalé awawa na omona prophète Denis Pembe na koloba penza mwana mboka prophète Denis azaki na raison ya kobetela biso nyonso ezaki na nkuku wala na simba te po seza makambo yo alobela ki biso mais to kende tout droit kozonga toujours na message ya gouvernement o ekobima ato bombeli biso olobi koloba te mais ngana ngina tuna opamba te oyo peuple congolais kozela ba koloba yango na banzela biso lokwa tozala ke lobeli ya peuple to koyoka yango peuple azana posa komona bilongi wana te oyo sala peuple azana posa komona bato oyo bayiba te. Est-ce que nzamba za même avi na peuple question nga yango wana nzambe pe oyo alobeli yo na gouvernement oyo azana posa komona bilongi wana te papa gouvernement to pe ministre akolanda yo premier ministre akolanda kosala gouvernement na soki asakoi na bato wana oyo esi bazala tanga koyoka yo alongola po nzamba alingi yango te. Nalingi kotonda yo sasa hivi nzambe na nkembo alakisi na kati na bokonzi oyo ezali koya baze kotia batu oyo bakokoka te kwa cheveux batache na bango ou kwa accomplir yango mukonzi na mboka kozala désolé. C'est pour cela nzamba sunga à partir d'aujourd'hui to sengo audience c'est pas premier ministre abomba na ino pona tine te kimia na nzambe ezala elongo na ye abomba nini azela na ino ebimate to pese message à mboka le 15 déjà session na maman ce n'est pas pe mamela moi mai na lobiete mokonzi ya mboka oyo aza premier ministre tozo pesa ye message wana abimisa nante tozo pesa ye yango swati na poko awa swati parce que lobi totambola kiti to koma pembeni porte zalaki kaka bloqué soki bolobi ke tozo luka te zoka moi tozo luka pona message e koma epai na bakonzi tala tango toke ko pesa message à Désiré Laurent Kabila mukonzi balobaki nini omo basali na nzambe balobi bo kaka ndenge tozo luka bango ndenge toke ko yebisa ndenge tozo yebisa bango message mwasi wana asambela na église ya pasteur tel président kondima yete yo pesa biso mbongo biso toko sambela to pesa ki message mardi samedi basangisi batu na stade Kamanyola basangisi ba prophète ba pasteur basangisi yo biloko ekende boye ekende malemba ngulu ekende este ça le mardi babomi président balobaki nini cette femme là est malade elle est fazaka na baner ba makambo mso alobaka tokipaka ngote mais azaka intercesseuse na église ya musal na nzambe songolo musal na nzambe wana se porter 40 azalaka anikalaka intercesseuse ko kanisa yango ni miye miko na mu interdire asisema bya hivi na azala tango babomi mokonzi mboka muto aliboso ko katisa Brazzaville ye. Est-ce que au monde yangote? Alors maman Liliane totika autant au paiement je crois que na kitisi mo motema parce que na oki que okobimisaka ka message yango nzamba lobi pour le gouvernement mais en attendant parce que tu senti que makamboza epele koloba pour na mboka na biso et même pour na église basali nzambe to pesa maloba epai ya mosala nzambe mosusu évangéliste Jacques Martin ou ko région de biso pe na kiti sika yo fandi bongo simato ko kozongela yo poto silisa masolo merci na olia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo achayo na mwamba
La minute on a 4 bena katikata ça ya fufu. Oui. Allô Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler des micros. Donc dès que ça on a eu galère na niveau 0. Tout ça là boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo chela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, comment des bons dans Youth pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifunga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna iza mamba mulongo te. Yesi ya fouti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa simbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Tosali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme on a été bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo à ozuga biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Ça c'est du sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tembeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na Nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana